mukanda o Mobutu signaki na ba koko na ngai na ba ndoko na ngai nazali nango na ko laksa bino pe yango boko mona ngo Mobutu sombaka wate tero Mobutu sombaka te na le baka Mobutu yaki po asala port soki à rivière mai pembe na fleuve qui était cité du parti asala port asombaki tero te so Mobutu sombaki tero ngana ko ya ko vanda wate na ko ya ko vanda wate ngaso na vanda pona yebi histoire très bien dingi lekaki ba droit nyos ba ko kunanga ba sengaki Mobutu asala ki ate loko moko te mabanga ba mama ve batekaka ba kino lokota wana na njele ki cité du parti wana soko kilité pour comme cité du parti njele à gauche ou eke Belgique ba lokota mabanga na kuna Mobutu alinga tonga oui Mobutu alinga tonga 1000 maisons wana kata terro mais condition ba ko kunanga ba pesa ki ye a respecter ki yango te yango na keni ko tonga na Guado misala nyo sala mi na Guado elinga sa na kata terro Mobutu ajoki ayaki po asala port tino moni ba a déplacer ki bango ba longwa wana po ba produit chimique ba ngoza mingi tama ba ngoza port wana ba e ba pepe wana ba mso ba ba mike malade bona boy yango na ba déplacer ki muke ba mate ko ta mukini ngana lo bakana bino ngana za muteka ya mai to vana me distance ne balete population misana biso je sera makane bale ezalite ke Mobutu na bundaki tu manaye boya bundaki tu mate pona nini tamo so mutalinga boto eloko na yo ya za chef akimpoko Mobimba ngana za kapita na ye d'accord mais ya bundaki tu mate pona pour Mobutu eta Mobutu akumaki bakumaki na nzeba kene subate alibi interdiction tenue présidentielle mais ngana mona ki pancarte ba tiaka wana e pana ngai sara kinga e travail ngari e sara ngai loko mokote ya kingana ko kubanga pona yebi histoire ya kadama be ya mabelo très bien même moi personne ba tuna koloba même mukoto kinga na chef Benzali Martin et na bureau d'identité ya président sortant tana la sai mukanda wana ongana la sibinu lelo ezana mutalo bagile kambo pour ne chez akima ben pour ba ko tiande na lekana dominer bandité et suki na lekana pour ne ba ko tiande si balinga londo le suki na mapembe pour nyo so terre na bango ba ba ite pona nini ba goda akeba na ngai akeba ngana za niveau na yete niveau na ngai za yete akeba ce ba vocazo zone bazo ko sa ye akeba ye di silpa jela na ukuta ne ke ngasuna lumine ke pa to so ne ke azako longa pe sikana to zo longola ye pas apina famille na biso correctement tel ko la zaliwan pour mo lueme pour mo bazaki famille na biso te papa sai leki ne bo konzi kota bo mama kota pour mo lueme so ya za famille pour mo lueme ajira ko lunga sika wana ako lunga sika wana ye goda ko lunga sika wana so ko lunga te jela awa pe o mois de mai juin linge koka je koka soki ya vandi susu wana akatanga musapi aloba kingane na nguma ya aloba nangana nguma ya yemi ngampute ayemi ngampute to abotinga te azaki nani azele yandro nguma 100% na nguma mutaleki tata ngazate azate atamuke tata ngazali yebo e bimana mabela nguma ndele yebo e bimana na mabela ki pour mama na ngai yete yaki na loma nguma ya yemi nguma ngondeke zali ngai tango na zaki pouvoir na benga ki muntu nyonso ngande na zabo solo na kufi chef a remplacer ngai il faut azala koni a reconnaître ba fermer nyoso ba zuma bena kata kipoko même on kele ba pesaki même on na pesaki akoyeba bango po ba na kata mabena yi ba bengi yo oyete na ko vérifier et c'est azo ya te pona nini ba ninga ba mususu baza ko ya ba ye to vérifier me kana ye asa normal empreinte ya kele bi ezali ya juste to ko sele lo mote to ko tige na mabele na ye avant de calmer avant de calmer toko tungisete malembema oyazo le bawana ya yema le memango ayema belango esike sukite place mais ils sont des bourriques le kola bazaba tu batangate yango bazaki o botu rango mabelo ko na makasi au PC 6 hectares ya ke baksa 5 et comme 11 yo yebika ke za 6 hectares na pesa or que sur l'année document na ye a baksa sous plus nga avant na ça le kamule bosona ke contrôle na cadastre esike ba document ba fermer nyo ezali même na commune na Québec na ke na vérifier un tel boy azana kati mabena ngai na benga ye aya ko se présenter pa ngai alingi ko yate na lingina ye ba document na ye dossier na zandengi nini ba ko ba conservateur ko bimisa autina ba to bimisa dossier na ye to ko vérifier tant to vérifier na dossier ezali 30 hectares mais yo comme na 60 hectares bon 31 et où t'es pas chef ni na personne 31 ceux qui est d'accord ceux qui est ça que 30 hectares mais 30 monsieur yo ba ki le kolowana et où tu wapi na pesi yo donc so na mwende on atika ye 30 hectares wanjo ke nango ya pamba alors ce gars il est très akuta cours du soir abana kotanga le susu ce mo bange wana zo ko saye mo bange wana zo ko saye wana za ko na za mo banete wana za ko na ya za mo banete pona niveau na ye gode ngana yebi c'est azako ya ko lele pa na ngawa gode donc ba déjà maintenant ba zo tungisa c'est ya ko lele pa na ngawa zo ya ko lelawa gode
azaki na courage ya koloba pa watu wana na bana wana ceux là ba comme ni ba comme ko sanga ba histoire ya bozoba c'est moi les alingai mampeme même yé mampeme et pas maman abota tatana ya wuta wapi koko na mampeme singai goda zo ya kolela we panangai azo ya kolela wa azaki na courage ya kukuta na mampeme baso na yi kasi mampeme wana kolia yete akoboma yi ayo saka na mampeme yibe na note yé mampeme ngamobu so na pesa kuma mampeme wanga na yebite ayebi koko aboti mama aboti tatana yemba mundele akuta wapi ayebi histoire ya koko abota mama tatana ye na kelibi abota kelibi na tatana ye ayebi ango histoire wana bazaba to wapi si koko na nganzoboka koko na nganzobo ye ya droit ya kipoko tango keli bara na mikonga e pa mpa bokolo aji semeki na ye wana atinde na kipoko ayiko vana ndako na ye ayiko zoazemi na semeki mulisusu ndo ayiko bota mwana mwasi bazaba to mikonga bazaba to kipoko te mwana mwasi wana keli bara na menkao e pa le samu babote kalebi tango tatama le sama kufi leka le sama nku bitabembe aji mwasa lek ya tiki ayiko tie le susu zemi bayo bota mampeme bayo bota mbamundele o bien ka swata dizata ta DG wana bazaba to akuta mikongate so njoba kini le bana mikongate est-ce mwana mwasi wana aninga yana kipoko na important na famille bango lokolo bazaba esclave ngana lobaka très bien que si je donne l'histoire naza ko réalité histoire ya kipoko na sima mama na ngai nakosa komba tatana na kipoko te potena ngaze ya ndro kipoko te mais mabele kipoko evandi eza mabele atana ngai nguma ngana kota na loba bilo lobate na lobaka ndenge le kambo ezali bango na lobaka tous les jours que ceux qui OK mabele mama na yo akeli bala mboka akeli bala on ezamboka na ete que ce mwana yo baboti kuna okino beta tolo na mboka wana ozana droit ta mukete ngati tana ngampo ya ndro nguma mokolo bazwaki ajoki bokonje pona pesa ingate sinatili magi pena yebo pona lobaki tengana chi mwana nga oyo achaki legi ne ema pona nini pona zana droit na ko njobo konje kuna nguma te eza droit na ngate mais yema mpeme na ba Simon nyoso wana ba nani ba Brino so ba Brino ba bota mana njete si bazawona muntu azana mama na ye bango na Simon ba sanki tata mais mama te Simon pe azana mama ngo pe azana mama ngo mokoni ba ko relater histoire ya ba mama na bango pe pa ba wuta ndenga na loba na television mutu nyoso ala nanga mokoni ba ko relater histoire wana o ya loki mama na nga zaboy o pe mama mokoni ba kanga kana ke po bazaba ba esclave ya mbamundele baza ba okene nulle part bazina sika okene te po kote mama ngo wuta na yude so bazaki mama na baza esclave ngana yebite na za mombembe etumana moyi si baza ko loba po mémoire na bango si boulon na bango esala kate poso si boulon na bango esala ka très bien bako bango so ba lumaga batanga ka komona ngana bati ya komona ngana qualité ponga na yako welma ngana landaka ba directive nde bako batika yango ngana landaka ngao 15 jours na 400 rivière nko na kena ngambo kuna ya yegode na kinoteka mabele mais parcelle moko na kindegite na landaka limite wana nécropole eza na ngambo mai na droite na mabele na ngai académie la police eza na mabele na ngai source wone wuti na lac ngenke bandelo bakoko bazaki oche bandelo na ba rivière na bangomba omweni ngomba wana so kina sima ngomba wana kuna okomi na kutu mususu biso za mopaji oyo ndima za oche bandelo na ba mai lokola biso sigoyo na ngankati to kabwana pe nguma kabwana pe na ngankati so ngo komi na pont ensele osuki mabela nguma suki wana elande bokolo ensele kete malebo e komi na mai mo ba kuna komi na ngo mai pembe babia ngope kuna mai pembe e mati wana te yiko bima mpanuka ekete kiko bima mboko yo kingankeno ekete mabana elingi wana te ke ba kimpete ba saw nyoso tuwana mabela ngumi ekiti te mai ndombe te na fleuve sika mandombe na fleuve so bande bo ojimbo kula wana te maluku bakimpoko de bakinkole tu nyoso tu ba na lo bakinkole so komeka na mai ansele esika rivière c'est le bimina fleuve nguma suki wana nguma ko kalsa na ngamba mai selete kingankati pa ko kalsa na ngamba mai ya selete ka ya koto non pona nini park ngwana ba panjite park ngwana ba panjite esi boyo kata mokolo mongana chima ko na tegata demi parcelle na ko kuma kuna te po ezali yangaite monsieur ya le kota nécropole na académie suka yebita tuna noko ne musimi na nkola yebisa ye ya le ya zana mekana na nécropole ya zana ngo na ya académie ngana zangi yango ngaso na tinda ka mwana ngana ye mwana ngaza intellectuel na tinda ka ye pe mokolo mote mwana nga kende balobeke mwana tango yaki asala ke red boy non vendredi passé ezaki bango na nkole te mwana kineki ya yaki akeleki kinkole te ponani akimaki ponani so ya ze yanto ya kimpoko penza poni akimaki nkole
chalinga ya ko be histoire ya mpoko ndenge ya yebi na histoire nguma ndenge ya yebi po ya zeli ya droit ngana ze ya droit te yende ya droit po ngai muntu apesa ke bokonza ya mpoko koko na ye manke koko na manke ndake po azana droit tamuke na koko na nganchwa boba utama mana ye bazana droit tamuke bongo ye ba tata na koko baboti maman bazana droit te yo koko baboti ashimaka mwa ozana droit ni yesu ba lebi délimiter dans limite nguma ndenge bandite ndenge sungi ya yebi nazali na droit ya bokonza ki poko na joka ngona moyibi te na joka ngo correct officiellement ndenge mutonzi za bokonzi ya yebi kuti mitegete ye goda ye kuti mitegete soka za mu Kongo tatana zaki mu Kongo akena ba Kongo patata na ye sepa ye kuti patata na ye akena kula ye ayeba ko mais awa na kimpoko awa ezali ngai nyosa zo loba wana on necropole za kotina yimba tu wana ya tekili mabele wana kuna na yiba tekili batu mabele ateka batu mabele batu ate ba kolanda ye na kotika tena kolanda dossier wana ba kolanda ye aye ba ngona mutune suka lali ala muki aye ba ke batu wana ba kolanda ngai pona kotinda bango ba invitation bango so ba ko yawe pa na ngai po 15 chef mpoko c'est moi l'équipe marque ezali godete mikanda naza ko présenter bino mikanda document na ngai nyonso ya bokonzi oyo ezali mukanda ya Brumesa Nkama répondaki na commission et yaki liboso première commission au monzana chef mwanamputa zaki président yango oyo o copie na ngai yango oyo ya ministre des affaires coutumières yango oyo arbre généalogique ya famille na ngai kimpoko tout yango et c'est combat godé na kati combat koko na yemanke na kati komba koko ngancho zana kata arbre oyo ya gouverneur kimbuta yango ya zana ngo oyo ya yemoko e mangande munke groupement yango zana 7 pages pona ko fungula page mo côté na la jibino kai bandeli signature ya e mangande munke yango ezali oyo ya kimpoko klanyo sa kipoko bakoko na ngai yango tamo buta yaki uzuma bali bakoro ba shinyaki nyoso zana kata mukanda oyo obako balwa ki batongola bango bandako yango zana kata mukanda oyo attestation de confirmation ya Nkama indi ya pouvoir na ngaki mpoko yango depuis le 19 avril 2013 ngana ju pouvoir ki poko yego azalaki oya ko landa kuna etalié ayeba ki suga juma bele pa godé na ngambo ya necropole na koboto mabele wana donc le quoi le ngana za kapita na ye d'accord ngana na kinopesa rapport ke tana na tshungu na jumu tubobo na mais sinote yende akozwa moto ko yena ye pa na ngai ngana tana duna mema ko ngana kinikunde pa na yete po ye même na nguma zo le bana na droit à mukete eza yana manke ko ngana manke abote mama na ye azana droit à mukete na lobaki ngana na nguma na zali nguma kimpoko na za médecins sans frontières nako zo mutwana kene mema lungu nako pesa zamba nguma nako zo mutwana kene mambutunka nguma na pesa mabele nako zo mutwana kene meme kota musabo so itereza na pesi ba kufunga muno deso ba monika ngabo ba kukalebi nguma ye wana yi ngai na zero kwa yego dete ngana zana mabele ko tiati ya zana mabele so zana mabele pona kalisi ngama necropole ngana zana problème te ya ko lo bebele bele me ba